magazine, Kinshasa na biso, réalité ya bana kino. 10 morts, 36 blessés. Zali bongo bilan ya ba affrontement esalamaki entre ba jeunes na territoire ya Nirangongo na Nord Kivu elongo na ba FARDC ba jeunes bazali ko senga départ ya MONUSCO et c'est que boyeba que gouvernement sa malukonde bimaki depuis lobby population ya République démocratique du Congo mokolo elelo ba pesi ba attente na bango. Vous avez belé à Kolanda sur le cadre ya KNB News ezali chaîne ya liboso pesa kamino ba information en continu Kasina Lingala. Le président Yasseni Corneille Nanga a kenaki bongo ko répondre dans ma préoccupation à ma député les kana kinengeni ni bolanda reportage ya Naomi Pila. Membres du bureau, honorables députés, vous comprendrez avec la génération de nos enfants. Azalaki liboso ya parlementaire dans l'Assemblée nationale mokolo lelo mardi 13 avril 2021 na cadre ya kosala rapport ya activité ya CENI de 2012 à 2018 puis de 2019 à 2020. Président sortant ya commission électorale nationale indépendante CENI na Mukuse Corneille Nanga a répondaki mokolo lelo na ba préoccupation et ba élu du peuple na malobana ye a présentaki gestion ya équipe sortant ya CENI importance ya machine à voter pe lengeni to saira kango pe à prévenir ba élu du peuple kolobake côte lié tenir ba élection na recensement ya population ezali dangereux pour sinon yé azali expert na matière électorale ba activité mi balé oyo élection na recensement général ya ba population ezo dépendre na ba institution mon côté donc ezo dépendre ni na institution moko ni na calendrier moko. Il faut que ezala dissocier. Yé affirma que retard accumulé na ba préparatif ya nouvelle élection et koki kozala rattrapable ceux qui volonté politique ezali. Ya solo retard ezali pour ba activité à préparation et élection 2023 et singela qui est bandauta 2019 notamment quand il y a ba réforme pe changement ya ba animateur ya CENI. Toutefois, retard au ekoki kozala rattraper ceux qui volonté pe planification ya malamu ezali. Ya koyeba ezali que si manaye ko répondre na ba préoccupation ya ba élu du peuple, rapport ya CENI présenté na Corneille Nanga ekoleka. N'examen à plénière yambo ezala adopté. Kinshasa eleki partout. Population et la République démocratique du Congo bazangi malobate par rapport à ndenge gouvernement et bimi gouvernement ba warrior ya ba guerrier o sengeli basilisa pasi ya population balobaki ebele na micro ya Hervé Zaka na Naomi Pila. Gouvernement ya sika to bana wozela ebimi to sepele toujours comme sanzambe parce que alors même souci ya peuple congolais. Oui, il y a même murmure, les penza pour Batunio sur la cala presque, bazar écarté. Tous vu un nouveau venant, les sangs. Tous souhaitaient bonne chance. Zamne apamo la bango, achabango le beaucoup de façon que changement autour de la rete ya mboka. Et mon ami. Battre le biso moya kolia na misala tozala batbazo ya misala ya kosala. Nelo ko ya mutu ya penza parce que social so ezali bakanisa makambo susu te soki moto azolia eske akusana na moninga te mais soki moko akolia tala sikoyo premier ministre asali conférence de presse alobi akondimate ke ministre atambola na voiture aussi longtemps que peuple congolais aza souffrir savon ezali kosalema na quelques mètres ici mais besoin de savon jusqu'à 600 francs est-ce que vous eza bien ça va te balancer ma gombe et bandaga na gombe 100 francs 200 300 les zana 600 musala nde liboso le reste immédiatement après musala nde gombe biso poto zo moya kolia tozo moya kolata tozo misala bana batanga ndenge ba bisi bango gratuité toujours remercier mokonza moka
mpo na idée na ye ya malamu azwana yango mpona bamama bazwa 30% na bango. Ya mibale tozoremercie mokonzi ya mboka po aekarte biso baétranger oyo bazalaka na kati ya gouvernement na biso mpona koya kosala mpona baintere na bango keno basala mpona intere ya peuple congolais. Donc eloko wana toremercie yango mokonzi ya mboka, topesi ye longonya bisika azali. Nakosenga na premier ministre mokonzi ya mboka aponi bango atia bango wana po basala mpona intere ya baposhi na bango te, mais atie bango wana po basala mpona intere ya peuple congolais. Pe pendant souffrance ya 60 ans au peuple congolais anyokwami, mai pasi, kura pasi, kolia pasi, misala eza te. Lokola bango bazwi chance ya kozala wana, mokonzi ya mboka aponi bango bazala wana, basala mpona intere ya peuple congolais se retrouver keno basala mpona intere ya bapoche na bango. Po tomoni gouvernement oyo euti koleka ya 2 ans na mokonzi ya mboka bazalaki wana mpona intere ya un individu Kabila. Na affrontement et salamaki entre FRDC na ba jeune ya territoire ya Nyiragongo na Nord Kivu ba misaki biso que bato bakufi 10 p 37 blessés ba détail bolanda na reportage na Omimpila. Bilan ya ba violent affrontement entre ba jeunes pe ba différentes communautés tribales oyo baza kobunda na ba armes blanches pe ba armes à feu contre ba force de l'ordre Wuta dimanche 11 avril na Mayenne na territoire ya Nyiragongo na Nord Kivu et mati de 7 à 10 morts. Selon premier bilan communiqué lundi 12 avril na gouverneur ya province Karlin Zanzu Kazivita, bafrontement o esalaki kaka 7 morts pe 22 blessés, kasi bilan yango ezali revu na os. Actuellement tozali na 10 morts pe 34 blessés pe plus de 20 maisons incendiées. Ba violence o elandani na ba manifestation o ezalaki initié na ba mouvement citoyen pour na koloba non na insécurité na Beni pe ko exiger départ ya ba force ya mission ya Nations Unies na RDC. Pour na yango gouverneur ya Nord Kivu apekisi organisation ya ba manifestation na étendi mobimba ya province pe a instauré couvre-feu na ville ya Goma pour na durée ya 3 jours. Nyonso pona koluka kozongisa kimia na province na bango. Kinshasa et l'équipe partout. Beltexco azali ko continuer ko offrir bino ba produit ndenge na ndenge turo ya pesi bino Nelson Platinum Triple X na ba cadeau ebele pour na ba coiffeur. Beltexco mosungi ya mboka aye lisusu kaka ndenge amesala kosunga cette fois-ci aye avec Nelson Platinum Triple X, lampe de rasoir oyo atie na disposition ya ba congolais po na misala ya ndenge na ndenge eza na minu ya kosakana teta kaka bazali ko benga yango Triple X, c'est-à-dire avec lampe de rasoir oyo okoki kokata suki mutu mobimba osilisi na bakwa pe o arranger mutu mandefu sans problème. Lampe de rasoir oyo Nelson Platinum Triple X ezali kitoko bondi milanga kasi sango ya kitoko makasi oyo pesi sai na mitema ezali ke ba coiffeur nyonso boyoka bien osombi kaka 10 farde ya lampe de rasoir oyo Nelson Platinum Triple X oza na droit ya ndaku oyo lokola salon de coiffure moderne bakoya kotikela yo bango moko na ndaku, sadi benga kaka na numéro oyo 081 85 00501 okozwa superviseur ya Beltexco oyo akozwa contact na yo pe akoya kotikela yo ndako oyo lokola salon epai na yo na ndako okofuta ata eloko te. Esili wana te yoka lisusu soki ozali pe na besoin bapesa yo mesa oyo ozali komona pe miroir pona okataka suki na yo kitoko na elengi nyonso tunanga nini somba kaka 5 farde ya lampe de rasoir oyo Nelson ya Beltexco Platinum Triple X oza mobimba bakoya kotikala yo mesa oyo na ndako pe miroir oyo yo na basalo ya minene oyo tomonaka na baville différence ekozala lisusu te. Beltexco alobi peke bacoiffeur nyonso à chaque fois bakobanda ko utiliser lampe de rasoir oyo Nelson Platinum Triple X
bakobanda ko enregistrer bango pe na fin du mois bakozwa mo eloko na cadre ya récompense po bazali bacoiffeur ya Beltesco. Kinshasa eleki partout. Ndenge nini okoki kozwa soin ya baminu na yo to pe badentition na yo esengeli boyebaki bato ebele bayeba kosoigner monoko na bango te. Biso kanbe tosali réflexion sur yango bolanda reportage ya Naomi Mpila. Bato ebele na ville province ya Kinshasa bayebaka importance ya minu pe ya monoko na bango te. Minu ezali fragile na yango ezo réclamer ba soins quotidiens et puis de qualité. Pour éviter ba carie dentaire pe ba complications oyo ezalaka mingi lié na ba mauvaise hygiène buccale. Pour garder minu kitoko peto pe éviter ba problème ya ba gencive, eza nécessaire ko brosser minu 2 fois na mokolo. Na tongo pe na pokwa mwasi to mobali moto nyonso azali apele ya ko brosaka minu na tongo pe na pokwa. Kasi sima ya kolia ba sucrerie eza recommandé ya ko brosser monoko. Soki oza mosika ya brosse na yo to mosika ya ndako, zwa soin ya kotia mai na monoko pe oningisi e ko éviter ba déchets kotikalaka na minu. Pona brossage esengeli ko pona brosse o ezali ba poil souple pe lisse pona ko faciliter yango kokota na ba minu sans pourtant kozokisa monoko. Na tango ozo brosser zwa soin ya ko brosser na kati ya ba minu lekisa brosse bisika nyonso pe sala yango tendrement pona ko éviter kozokisaka monoko. Qualité ya dentifrice ezo jouer rôle makasi na kati ya hygiène ya minu. Il faut kosalela ka dentifrice o eza na fluor yango ezo renforcer makasi ya minu pe ezo lutter contre ba carie dentaire. Kasi pona ko batela bopeto pe couleur ya minu esengeli kosalela ka bicarbonate au moins une fois le mois pona ko batela éclat ya minu na yo. Pour éviter mauvaise haleine, salaka to ko sokolaka minu tango nyonso pe koliaka biloko ezali na solo kitoko kasi kobosana te kolalaka te sans pourtant kobrosser monoko na yo. Parmi ba ennemis ya minu pe ya monoko eleki partout. KNB News, première chaîne, nous et ça bino information en continu kasi na lingala. Vous allez continuer à offrir une émission de bon s'abonner massivement na page YouTube, ton chaîne YouTube KNB News pour bon mon abilengeli ozaki kuna bolanda kindoki politique oyo et les kanaki depuis mon collègue lobby kasi extrait nango bolanda awa pe bo s'abonner. Tokolobela dossier la muka lelo yo samedi eleki mwana mboka Martin Fayulu apesaki loboko na Adolphe Muzitu po kamba la muka kasi kuna na ngambo ya Katanga Moïse Katumbi pe a se trop proclamé kolobaki yende azo kamba lokola coordonnateur tangu yo zana kata lisangana te mais ozo mona opposition ne ezo dongwana na monter mozomi lobelani. En tout cas, maman, merci pour la question. Nazo c'est kaka, nazo mona ngondere wenge. Parce que Tobo Sanate Mutaba wenge aza de l'autre côté, Francis Kalombo. Donc yé mutu penza zo pesa makanisi wana yako ya renune. Mais au moins nayebi te na bo moto vraiment, il faut tous abattre. Il faut tous aller vraiment battre. Mwana mboka Moïse Katumbi, il faut avoir sans sa responsabilité nae, sans sa responsabilité. Donc aza na union sacrée, azo négocier ma poste, écoute mutazo matza banchère, azo négocier ma poste, yesu soit à la résistance, ya bato, parce que bango bana opposition. Face à FCC, mi benzi le bien écoute dans un gouvernement. Normalement. En tout cas, il faut tout travailler en conscience. Naza pensa pour bangote, je sais que batum sous déjà bazol pangi plus pangi kuna Martin Fayulu
Nadolphe Muzito Bandundu. Et de l'autre côté, Moïse et Katanga Équateur Nabemba. En tout cas, Bango, ils ont négocié l'union sacrée. Batika, Lamuka, et ça, la maman, pour que Bisso peut être dans l'union sacrée, surtout que moi, Lamuka, et bouger Bisso, va bien être. Mikate Mati, Bamo peut la Muki, en tout cas, Mikate Mati. Ça va Mati. Oh, mais Bisso, tout en a 4 et puis tout ça sur les bandes. Est-ce que c'est normal locataire à beaucoup la bibouele na lopango ya kofuté la réflexion to sali na kan bien mokolo lelo ba détail na reportage Hervé Zaka na Naomi Mpila. Mapango mingi ya ville province à Kinshasa et comment ba corps commune, c'est-à-dire moto soki asombi lopango ba koma kotonga tonga bandako nyonso pona ko survivre na nzela ya lopango na ye. Na kati ya lopango ya kofutela mwa mibeko epesa makana ba barrière pona ko assurer discipline pe ordre na kati ya lopango. Ndeti nombre ya batu bakoki kovanda na kati ya lopango, nombre ya bana ya kobota ya locataire, heure ya kokota na kati ya lopango, date ya kofuta mbongo ndako pe bongo na bongo. Motuna etunami eske ezali permis na kati ya lopango locataire aboko la bibwele na lopango ya kofutela. Bon, nanzi na ngai ekozala sikoyo na ndenge bayokana na bayere na ye. Pourquoi? Parce que bibwele te mutu mosusu peut-être amesana ne kovanda na babibwele, amesana ne kotala babiloko moka mike neti bakobokola babibwele. Mais sikoyo soki locataire nani bayere ne andimi keke okobokola bibwele wana ça va, mais soki andimi te aza obligé ko se soumettre na ba nini oyo na ba condition oyo Bayern a coupé ça. Et dépendaka par rapport à eza ba parcelle mususu mutakoki kozwa yango ye moko don parcelle mobimba azwi yango ye moko azokutela aza wana ye na famille na ye et puis okotala mpe emplacement ya lupango mpo bamapango mosusu ezalaka na kati bamisusu balonaka bandunda na kati ya lupango eza mwa place moko eza réserve ya mabele akozala mwa basoso na ye akozala mwa banini na ye akoki kobokola na ye bango soki encadran bien mais tala mapango mosusu ntango ozotalaka emplacement na wana disposition na yango donc yo moko deja okotala deja ke oyo moyen na bokola babibole eza te mpo eza okuta mokolo lupanga tia bapavement asala bakaroti libanda wana ti donc titi wana eza bien na lupango bongo ata yo moko soki ntango ezokota etanke locataire okoki vraiment sise wana eza vraiment clair te eza normal te eza normal te mpo liboye vraiment eza bato te oyo aza mwana te ogangela yo kamba moko te ebato bana botaka baproblème bamateriele kaka si te lupango eza ba 5 porte 6 porte eza ebwele na yo ebwele ekofanaka place moko te ebwele elingoka epanzaka petamba lupango obimelo eloko kolia bani bango mosusu azala 6% na libanda mwa eloko libanda koti na ndako azona mongwa ebwele bakoya ate mabele ya dodi banini ebwele botika masele donc eza mpenza bie ti ebwele koboka lupango eza yo moko ata ebebisi biloko na yo ebwele na yo biloko na yo moko moto koloba aza te peseke dode biloko ya bato place mosusu epetaka compense ezalaka na lokata ya lupango conseil nakopesa avant kota bibele yango na place ezosukela po osolama na kolo lupango soki ya bimi osoka sepeli osoka kosala yango bien eza mpenza malamu mpe ya kobokola yango parce po opengaka mwa mbongo mpe po olandelaka yango soki esi maladi mpe nani bakozwa traitement lokola mbwa soki asimbi moni ke toluka mbongo ebele to motu mpe akokufa alors biloko ya ndenge wana to eza lokatere eza malamu te soki osembi lupango na yo eza esika yango ye moko clôture kobokola biloko wana ekozala malamu mais na kati ya kosukelekasindazete nkolo lupango mpe ntango soki akosepela. Chaque lopango ezalaka régi na règlement d'ordre intérieur na bango. Kasi sur le plan hygiénique ezali conseillé te kobokola bibwele na kati ya lopango to pe na cour commune esika bato baza ebele po kozwa soin na bango ekoki kokomela yo problème ndakisa ozobokola bangulu na lopango kofutela
ekokomela yo problème mpo bango bazalaka sali te. Ata mbwa soso to libata ekomaka toujours sujet ya barancune entre bavoisins. Logiquement, kobokola bibwele esengeli ezala bisika éloigné na bato. Ndakisa ferme to bisika oyo ezali bien approprié ebongisama mpona kobokola bibwele. Kasi nyonso ezodépendre na oyo nini bayer akanisaka mpona lopango na ye pe règlement d'ordre intérieur ya lopango. Kinshasa eleki partout. Na Kinshasa, ba serviteur de Dieu, ba dadi, ba papa, ba koma, na bango, kotamula na ba garde corps, tope na ba maître, lokola ba musicien, Tomi Tuni, est-ce que c'est normal pour yo mose na nzambe nzambe mutabati la kakasi, ba garde belé likambu dinozo qui m'a sauté, to likambu to melaki mutumbongo. Bolanda ba détail na reportage, Hervé Zaka na Naomi Pila. Na tango ya kala basali ya nzambe babandaka kotambola na badisiple mpona kopanza sango ya nkolo Yesu, sango malamu bisika nyonso ya mokili. Kobanda na ye moko Yesu Kristu Masiya azalaka na badisiple na ye, Jean-Baptiste ye pa azalaka na badisiple, atako apôtre Paul azalaka accompagné na Timothée pe na Barnabas mpona etinda na ye na bavoyage pe kopanganisa sango malamu. Kasi lelo autre temps autre mers okokuta pasteur, prophète, docteur, tout mosali ya nzambe surtout na RDC, soki akomi élevé atambolaka kaka na ba garde corps yango motuni etunami est-ce ezali malamu mosali na nzambe atambolaka na ba garde corps surtout ki azoya na église oyo esika ye kotia liloba na nzambe ya liboso soki ke ba garde corps po ba nyongo balaka nango ya minene so bigaki na minute na ntela bakomenase omoni to kozanga ba nyongo mosusu na vraiment ba passer na ntela presque mingi bazo bangazima ba nyongo so ba moni surtout ba bien ba voyage là ba muto de poto passer ke poto na ba ngulu ba nini omoni ba nyongo mosusu balanga minene ba moi ba futete parce que po dire ça tamoli moko ba yo kali na ntela ba nyongo ba bazwa ba ya minene ntai ba ngaye moko zomona bon pona ozotambola na ba garde corps na ntela yalo kuna mukazali banda Yesu podi tangu ke uzotambola na ba disciple na yo obike taso bino to na officier ndo bondi na ba disciple ba ko ide na mabodeli mais ozali banda ya Yesu kwa kiti na fasi ni ozo respecter siko do nzambe te ko mutomba ba garde ko garde ko na mupakana garde ko na ayaka musala ayaka niko sambela ayaka musala kwa bila ke tuka samba kuta kwa na ngai donc na comprendre je ne sais pas na bike oyo na bingo ba ngwana mais na ngambo ya spiritualité du Zoloba, l'ange de l'éternel campe tout autour de celui qui le craint. Mais ma pasteur ya lelo bazotambola na spiritualité kolandisa ma Biblia te, mais bazotambola kolandisa la chair parce que mutu azobanga déjà nzambe afu jamais kotambola na mutu pembeni na ya batela. Or mutu o abongi atambola ye moko eza mutu azobanga nzambe. C'est pour cela batu mingi oyo lelo bazotambola na kati ya na ba sécurité koti na ba agent ya police baza bandeko oyo mingi kati na bango bazobanga nzambe te baza ba rancunier et pour cela bazotambola na ba policier mais ba oyo babangaka nzambe aza simple akozala tombwani na azobanga nzambe na ye moyen abanga likama to problème eza te parce que aza na ba ange baza pembeni na ye baza service na ye pour la protection. Wana pela nde ezanga te ezalaka te na kade ke o sécurité po mtu bakoki koatake beto non ngai nde nazali ya boye nazali simple citoyen boye baotela ngai ni protocole ni garde corps pembeni mais ntango motu ye aza na titre moko boye aza mokonzi donc il faut ke batela ye mwa sécurité moko ya décoration mpona kolakisaki ata na mosika omonake wana mokonzi moko boye to aza mwa quelqu'un moko boye basali na nzambe beaucoup plus esengeli bamipesaka plus na nzambe parce que so natangi na kati ya bible elobi na biso l'ange de l'éternel campe autour de celui qui craint Dieu. Soki pasteur déjà aza na crainte ya nzambe abangaka nzambe eza inutile ya ozala na bagarde parce que garde ya liboso eza nanu ange aza autour ya pasteur aza kolongola ye na badanger nyonso ekoki kokóma na molimo mpe na nzoto parce que ange azali donc mpona bagarde wana mpona ngai eza malamu te ngai na kosenga bazala na crainte premièrement
bakota na kati ya crainte ya nzambe nde kosala ke baange bazala autour na bango mpo moye susu basengaka bagarde corps ya nzoto ekozala te. Kotambola na garde corps en soi eza mabe te mpona problème ya sécurité, kasi quelque part ezali contradictoire vu mateya ya protection divine oyo basali na nzambe bateyaka. Soki yo oteyaka biso protection divine eko yo moko okomi kobatela nzoto na bagarde corps elobaka nini. Kasi na batangu ya baaktivité ya minene que mosali na nzambe akozala porter à tout le monde, wana nde akoki kozala na bagarde corps. Kasi nyonso wana ezali kaka mituna oyo bana na nzambe pe bamitunaka, ebongo soki moto oyo azali koluka yo azali na ba moyen mingi te, donc akorespecter protocole pe akokutana na yo te po yo oza déjà élevé. Est-ce que évangile ezalaka kaka mpona bato baza élevé to pe ezalaka mpona mutu nyonso? Wana ezali mituna etunami na ngambu ya basali na nzambe oyo bakomi déjà élevé. Bible elobi que kanisa premier amour, kanisa bisiko bandaki kobosana yango te. Kinshasa eleki partout. Tokomi na suka ya Kanbe News ya lelo na kina esengo ko présenter bino yango et segeli boye baki na caméra en face na ngeza ki Hervé Zaka na mupanzi koto ezaki double poumon bozali ebele ya kolanda biso pambate Timothée Kaembe azaki na machine ndenge bozali komona boye na régie kuna yende mutaza ko yindisa na nenga ko zakalate na aki assister bongo na Naomi Pila pe post production et salami na héritier Lokoji botika la fidèle pe biso tozala toujours fidèle ya ko informer bino d'une manière professionnelle. Magazine, Kinshasa na biso, réalité ya bana ki, réalité ya bana ki, réalité ya bana